Mayangi mena yebavangi kisanga yenge. Mbote na tata, mbote na mama, mbote na elenge mwasi mobali oyo ozwami na mukili mobimba. Tika ete nzambe apambola yo apambola pengai. Tika ete nzambe apesa yo solution na ba problemi nyoso oyo ezali kotungi sabo moina yo. Mbota na yo pena li Ibota nangai. Emission dinga mbote en uyu azali koloba. Ezali ndeko nabino leki nabino papi mavuzi na France na Paris. Papa mama esengeli koyeba lelo uyu tozali mokolo ya mercredi le 1er mars 2023. Mbote na bandeko nyonso bozwami na Afrique, na Amérique, na Asie, na Océanie, pe na Europe. Papa, mama, maloba na nzambe, ezali ya solo. Yo maloba oyo ekomeli, ozali moto na esengo. Oyete ba oyo bakufi, bakoyoka yango lisusu te. Ndeko na ngai, tango ngai na yo tolamuki, esengeli tokumisa nzambe oyo po ete nzoto yanga na yo ekuti susu pema na bomoi. Ebele tozalaki na bango papa mama bazali susu na bomoi te basili kokufa, kasi ngai na yo nzambe apesi bisusu ngonga po ete tokumisa ye, tobongola mutema na biso tokima masumu tolanda ye na busolo. Ndeko na ngai, lobi tokozala lokola ba oyo bakufi. Ndenge nini yo ozali kotambola na mokili oyo papa mama? Batu wana tango bazalaki na bomoi ba oyo bakufi, babandaki kokende kosokola bango moko pona soni, tango mosusu kopakola ba parfum ya cher, kolata bilamba malamu, bamisu bazalaki na mituka, bazalaki na bandaku, basusu balekaki biso na ba projet. Papa mama, etikali kaka masala matanga bakunda bango. Ndeko na ngai, ezali pona kolia te, ezali pona komela te, pona bomengo na yo te, ekabola yo bolingo na nzambe, ezala malamu na moninga na yo. Papa mama, soko ke na basimitiere okomona na entrée ya basimitiere mosusu bakoma jete comme vous, ezali pona korapele yo nazalaki lokola bino. Lobi tokozala lokola bango. Ndeko na ngai, tango na bomoi eleki na mutu ya eske osi oyamba kolo Yesu Masia, eske osi ozwa libatisi na kombo na Yesu Masia, maloba na nzambe ekomeli yo ekomeli ngai. Papa mama, tango mosusu esika oyo yo ozali bazali koniokola yo, bazali kolakela yo maloba ya mabe, balobi tokotala abonga. Soki ye penza abonga, balakeli yo makambu ya mabe, bazali kofinga yo, bazali kotiola yo, bazali kotonga yo. Kasi ndeko na ngai, kobanga eloko moko te okolonga. Yoka maloba oyo papa mama Moïse, maloba oyo Yawe alobaki na Moïse papa mama. Loba na Aaron pe na bana na ye ya mibali, tala ndenge nini bokobanda kopambola bana ya Isalaele bokoloba. Maloba yango yango oyo ngai nalingi koloba yango epai na yo, soki yo ndimi yango nzambe apambola yo. Tika ete Yawe angengisela yo elongi na ye pe apesa yo ngolu na ye. Tika ete Yawe amona yo pe apesa yo kimya. Ndeko na ngai, nzambe atika kabana na yete. Maloba oyo Yawe alobaki yango epa ya Moïse, aloba epa ya Aaron. Papa mama, nazongeli susu maloba oyo. Tala ndenge nini bokobanda kopambola bana ya Isalaeli bokoloba. Lelo oyo ngai na ekoyebisa yo maloba oyo. Tika ete Yawe angengisela yo elongi na ye pe apesa yo ngolu na ye. Tika ete Yawe amona yo pe apesa yo kimya na kombo na Yesu Masia. Papa mama, epesa mela yo, yo
oyo ondimi maloba oyo. Maloba na nzambe toko kabolanga na bino ezali na Psaume 75 toko banda na 7 toko sukusa na 8. Botombo mi eutaka na STT. Na WSTT eutaka pe na SOBT. Pambate ezali nzambe nde akataka makambo. Akitisaka moto songolo pe atumbulaka moto pakala. Papa mama esika oyo ozwami esingeli conscience na yo papa mama esala yango wana esika nyoso oyo okozala moyenge bene koweli sakati esika oyo oloba ngai ngai lobaka biso biso salaka na esprit d'équipe batu ebele balinga koloba ngai ngai nde ngai te papa mama lobaka biso ndeko na ngai oyoki yo moko botombo mi eutaka na STT papa mama yo ozali kokende koluka botombo mi wapi na ndako ya banganga kokende koyibaka kotongaka kofingaka po ozwa succès po ozwa mbongo ko eskrokaka batu ndeko na ngai eutaka pe na SOBT kokende kosambelaka babisimbi mpona otomboma kokende kolataka basinga bakamo bachenete ya mystique ya magie kokotaka baloge ndeko na ngai nazongeli yo maloba oyo botombwami eutaka na STT papa mama nakanisi oza koyoka ngai eutaka pe na WSTT eutaka pe na SOBT papa mama pamba te ezali nzambe nde akataka makambo akitisaka moto songolo pe atombolaka moto mpakala ndeko na ngai nakanisi yo moko na mokili oyo ozali komona bato ebele bazalaki na bango bato pamba nzambe atomboli bango ba oyo bazalaki na likolo nzambe akitisi bango ndeko na ngai ye nde nzambe aza maître ya circonstance pe ya temps maloba oyo papa mama fandisa bana na yo oloba makambo oyo na bana na yo yebisa bana na yo basimba kisite yebisa bana na yo tango zana na bomoi botombwami eutaka na STT na WSTT eutaka pe na SOBT pamba te ezali nzambe nde akataka makambo akitisaka moto songolo pe atombolaka moto mpakala tango mosusu ozali koluka succès oza koluka libala oza koluka mabota oza koluka voyage na yebi te likambo nini oyo osengaka na nzambe olingi promotion na musala ndeko na ngai Psaume 75 7 a 8 botombwami eutaka na STT na WSTT eutaka pe na SOBT pamba te ezali nzambe nde akataka makambo akitisaka moto songolo pe atumbulaka moto mpakala yebisa bana na yo barepete frazi oyo ekozala malamu mingi ndeko na ngai toke na Psaume 119 na 2 esengo na bato oyo babatelaka malako na ye pe balukaka ye na mitema na bango mobimba ndeko na ngai malako elingi koloba instruction ndeko na ngai esengo na bato oyo babatelaka malako na ye pe balukaka ye na mitema na bango mobimba ndeko na ngai batela maloba na nzambe batela malako na nzambe batela mibeko na nzambe batela papa mama liloba na nzambe yango nde ezali bomoi yeba nzambe na banzela na yo nyonso papa mama papa mama lukaka nzambe oyo na motema na yo mobimba nzambe oyo mokolo moko te akosundola moyenge bene quelque soit problème oyo ozali koluka koleka na yango tango mosusu ozali kobela maladi na yo esi ewumeli tango mosusu maladi na yo eza na maboko ya bato okomi kaka kolela na kolela ndeko na ngai kobanga eloko moko te maladi wana ekokumba yo na liwa te oza koleka nde na épreuve sima ya maladi na yo oyo tango nzambe akobikisa yo bato ebele bakotatola nzambe na yo bakoloba ya solo ozali ya nzambe
ntango mususu bakangi ndeko na yo injustement na boloko to yo moko ndeko na ngai soki ondimi likolo Yesu Masia Nzambe akangola yo kobanga eloko moko te papa mama bucha elikia na kolo Yesu Masia Nzambe azali na bomoi bapasi oyo ozali komona lelo oyo ekoleka kasi liloba na Nzambe yangonde ekotika la seko ndeko na ngai kima nzela ya masumu Masumu ekumbaka na liwa bakuki kokabela yo konteneri ya mbongo nzela ya masumu po osala moninga na yo mabetango mosusu otyela moninga na yo poison mpona oboma moninga na yo mpona olongolisa moninga na yo na mosala ndeko na ngai mokolo yo okokufa okokumba yango wapi biro oyo yo ozali kosala papa mama yo te moto obandaki yango zala malamu na ndeko na yo Nzambe apambola yo apambola penga na oyo toyoki Nzambe atikaka moyenge benete sekele ezali nini yo tambola kaka elongo na Nzambe oyo okosala makambu ya minene oyo kokamwisa bato pe Nzambe akuniata bayini na yo papa mama mpona kosuki sana zongeli maloba oyo totangaki na Psaume 75 na 7 na 8 na lombango nyonso botombwami eutaka na STT na WSTT eutaka pe na esobete pamba te ezali Nzambe nde akataka makambo akitisaka moto songolo pe atombolaka moto pakala okanisa te yo ozali kolo okotika la seko na seko yo pe ozali na seko kanisa te okotika la seko na seko lobi ekozala invex oyo azali na likolo akokita oyo azali likolo oyo aza na se akomata Nzambe apambola bino apambola mpe ngai emission ndingambo te un oyo auti koloba ezali ndeko na bino leki na bino papi mavuzi na France na Paris soki Nzambe akolinga ngai na bino tokokuta na ba emission mosusu papa mama yo oyo olingi kopesa maboko po ete mosala oyo ya emission ndingambo te un ekende malamu ekende liboso okoki kobenga ndeko na yo papi mavuzi na plus 33 74 97 56 411 Bye bye.